Gomuzo, Jacques, Papa Président, Télémato Pesayombote, Naboko, Aye, na 7 personnes, Botelema, Tofé Sabinombote, Asa Otome, Principe, Tozali, na révérend Manuel Ventura, Papa Télémato Tofé Sayombote, Maboko. Banso baye simana wango pe batele matope sa bangombote e elongo na ba papa président de collège délégué de collège tozali na papa représentant ya ville sainte révérend batantu batuzingidi batuzungi simana bango batata représentant légo premier suppléant représentant légo deuxième batele matope sabino mbote musique bona bakuna kimangu. Mwetu Yesu Kristo Yezo la kwanza ambi wasiditu Ye untuwa jia muanda vele labi kwa kalanga yetu tukwa kwa yele mfu Se muane muanda vele la Amen. Na kongo ya tata muana pe tata mulimo santu Tokoloba mingi te makambweza liye pele Tulani matei na biso, batei biso na tata pasteur. Abande laki na banze mbo ba yuda. Ake na mibeko. Mikanda na ye asuka to yoki. To bomba. To sali la pomu kolo wana to bika. Denge papa batantu alubi. Suki to bimi na libanda. Honneur et ce qui est sili, place où on a baloubi na bisou, na sima, korel, yub, seremi, dege tout zali na nakwanzam, bambouta tout zana bangouna, kamo monsou soute, kole liki, Loloba qui était na rencontre à mardi. Papa Mbenza Kolak Sabiso place Oyo et Botama Papa Mfumambanza. Pour tout monique Batumingi Bazali Kozonga. Na lingina tigana nyongote. Mingi kakabayaki pour battre la place ouana. Na samotema toza kweba. 2014, tout l'extérieur à Papa Koulout, mais tout l'axi placé. Quand je suis Papa Mbenzapé, je suis allé à la place à Papa Koulout. Ce qui est à Botama. Oh, il Papa Mfuma Long, il y a Bombinan, il y a date, il y a 2018. Peut-être que je suis allé à Makambonini, Zaliwan. Mais pour aller Papa Koulouto, na Papa Fumambanza, Kolo Yesu. Ce qui est zongi, tu as vu que Batunios va gagner au Tala. Pour les Kambouana et Pesa Mili Bisonios. Mais tout d'abord, Bambuta, ce qui est zongi, allez, tu as dit que Batouana, Oya la ti teni dege ba gauche bazali teni wa so moni to tiki siroya wana telemi wana biso to kenereta to yeba ke place yango wana to zala na tintsani ya kafu kafu batu bazali bele
Mais pendant que vous contrôlez, comme il passe. Kasi nsinsa ni kuki kozanga te. Biso bakimbangisi toki toke sika nsinsa ni zanga kate. Toyebi yango bien. Pamba te, papa mfumu mbanza za koloba mingi ye nkolo isu. Maloba na ye za kiboye. Na botongi na musala mbongo na batu. Suki uza na mbongo batu bazate musale kutambula te. Suki uza na batu mbongo pe zalite misale kutambula te. Makamu mbale wana ikenda kanzela moko. Lobby communion. Ndenge balobi na biso. Samedi tokokene na zumbu ya kela Ajax Zunga asali payot kuna asali restaurant pe elembo ezali wana esika nkolo Yesu apesaka mbwala lulendo na tata Smoky Mbao sika azwilaki yango yo samedi tokwenda kofongola restaurant oyo etongami kuna na komona makambo nyonso elembo ezali wana oyo ezaki ya 21 to makambo nyonso toyeli nde yango wana mpona mize ndenge tolobaki lobi likambo ya tata nzambe suki ya pesi ezaka programe mpe na maboko na ye tobundaki mpona fete ya papa mfumu mbanza nkolo Yesu me tomoni ke bango babokongoli yango eke na 2018 oyo elakisi ke ye moko papa mfumu alongo molimo sante ata ndenge bayaki bazalaki na biso pardon papa kisolokele papa dialungana papa mfumalo papa diangenda kuntima kolo Yesu tata na ye mutapesaka ye musala kolo Yesu apesi musala azongisa yango na tata na ye soki olandi banzembo molimo sante tata ya nkolo Yesu baye ndenge bavandelaki bango misato toza komona ndenge bazaki kozala bazaki mutu moko faut sentir que biso tozaki ba pauvreté nzambe akita azaki na biso ntango nyonso alors soki likambo totiango na 2018 baza kaka bomoko sosola yango ezali te ke ah lokola likambo epusami ke musika ke ma misala pe esili non kutu to force tokokisa date wana pamba te baza misato bomoko kolo Yesu apesi musala na tata Smoky Mbao fo sentir ntango baye ntango ya tata molimo sante mutazaki kosala papa mfumu alongo molimo sante na 21 abandi musala 51 atiki biso apesi yango na papa mfumu alongo pe ntango bayaki na 5 mois bavandi awa bango misato kolo babimaka ndako nzambe un jour batelemi
pembe na kinlongo bango misatu tumona ka photo tina nini batelemela kiwana papa fumalo papa kisolo kele pardon papa kulutu atoni papa fumalo soki na kufi boko kundanga wapi papa fumalo a pesi réponse et simbite atoni fumambanzi boko kundanga wapi a pesi réponse et simbite obose la totale aliboso pas toujours qu'il ne va pas t'en croyer pas. On a réponse à Fumambanza. Il y a l'obité. Faut boyer bisanga classique. Papa, papa, il y a tout ça dans les bandes, mais tu vas en retard la bisou. Donc, le belango a waté. Il a insisté. Et papa, Fumalong a l'obi. Et si Katata Zali dans le pan, tu peux te retirer dans le pan. De va démarrer, va que, ah, d'accord. Et là, c'est que je suis mort. Papa, je suis mort. C'est vrai que je suis mort. Tantôt, je suis à la mbouta, qui est solo, je suis à la landi, si je suis en base. Je suis à la landi, je suis à la landi, je suis à la landi, papa, je suis en base, je suis à la silisa, je suis à la naïe. Tous abandimi, tous ceux-là. Moi, quand je viens, le but du camp, il y a un autre Hollande. Soukanaï, Soukanaï, papa, Fumambanza, le baquette. Ah, Bokotikala, Bokotikala, Kotonga, Yelu Selemi, pour passer Nabino et Sila. C'est ça, Tomi Pesse, pour la Yelu Selemi. C'est Pelé Mingi, Mingi va y quitter. Mingi ba mikoka kite ba yakite me mingi pe ba bengi ba lobi papa to landi bino oyu pe eza kolobama to yebi ke baza kolanda ngo bozongi na biso to telem na likambo ya mize to silisa yango tala mapamboli chance ba pesi biso ndenge papa Fumalonga aza koloba Bolingo mibeko pe misala pona kimia mabondi totikate wete nzambe a pesa biso kimia na mokili mobimba towele la boko tozosenga ngu na mangomba nyonso ezana na mokili Ghetto Sambelaka. Bamosus Bakoloba, Nakomba Tata, Amen. Bamosus Bakoloba, Nakombo Yayesu, Amen. Bamosus Bakoloba, Tata, Moana, Petata Molimo Santo. Tu es bien Molimo Santo, c'est Akita. Tenge Kako Bondelaka. Bisonio Sinamo Kilimo Bimbato Senga, Kimia. Mangomba is a belé. Mais solution est qu'il y a la kimia kaka na mabondeli. Tambwana to bosa na ngote. To sala makasi. Pe suki to bunga nzela to luka sika to bungisela ka nzela. Pona nini? Mipeko ya Moïse pesaka to sali la ka ngote. Mangomba na biso mpe mibeko ezali tosalelaka yango te l'etat pe azaka na mibeko na ye totosaka yango te loko mosusu ezali te mibeko kaka soki tolandi mibeko na biso ezala ya l'etat ezala ya mangomba ezala Moïse azwaki nzambe akoyokela biso Kamowanande Sengla Kitoloba. Pour enseignement, Azali Mwana Liboso. Ezalaka pas ce qui
Keiko tanga na bekole ya baninga, baza ko bengana biso. Oyoka nezala kate. Ba papa basali tu. Basali bakalasi. Elelo yo, eseka, mwana eliboso. Santé, mwana mibale. Yepe nezali kotonga. Tomoni deja changement. Baza ko sala, tu sepeli mingi. Bisunde to lingi bongo. Pona kozwa mapamboli, oyo ilingomba sengaka, yango nepesaka mapamboli. Batata mususu, bamama mususu. Na tango ilingomba sengi, bapesaka pe bana, yo yango yo kene kotia na lingomba, kene kotia boye. Ezali malamu. Oyo bisote, kasi batata basalaki. Se komo. Bana mingi, batata mingi, bakoko, balora, basafu, bamanga, banini, eza ele mobatikaka. Pona bana na bango mwona pasite. Batata pe basali yango po, biso pe to mwona pasite. Pona vina biso loni nini po, bakoko na bana, bayakolia. Oisiku eza li tourna biso. Tuibike, si ba biso pe ba mosus bakoya, Aroye baka afa batata pe basalaki hein denge to lo baka pe bakoko basalaki donc tango tozo sala ya sika ya kala pe to bosana te makambo ezali ebele kasi nzambe soki ya pesi biso tango toko continue ko loba pona kopesa mayele mayele eutaka na bomwana. Tata, mama, bakola kisa yon zela ya solo. Te yangwana, ya mingi zalite, to sepilika rake. Ni kamona biswe ke mosika, batu bazana esengo, bazali ko sepela Noel. Ba ou ba yakite, vraiment bazana esengo. A lani nyon se rekina kam. To felicite pi ba journaliste, basali musana na bango. Bango pe bazo sala bongo pona mapamboli. Yango pe bango kozanga te, nzambe apesa bango makasi. Eza mokolo mfuma mbanza alobaki, mokolo ye akoloba. Mokili mobimba bakoyoka ye. E ndenge batu bayelaki na nkamba, na feti na ye. Nga na moni me alor. Nkamba etondi. Et puis si bison mayele, bison nyons, tout tonga bandako, batata baza kolobana bison, tout tonga mingi, nankamba pona bapaya. Ce qui est langate, il y a un dengeni, pour mingi bazola na libanda. Tout yé bakape, sanza ya mars, mbotama, ya papa mfumwa longo. 2018 mars kuibike mbula izalaka mingi mbula mususu kubana na tongo kipoko mususu izalaka butu mobimba sanza wana yango tulubaka ke tango nyoso otonge ndako na nkamba tuibike ya Isaya yomoko chambre ya papa ezanga tepo na papaya. Kamwana toyebi yango. Sukite ba mususu bagina kola na lukengo, na kimbonza, na yanda, na tsala, mususa na kaminyote kuya na makolo. Ezali mpasi. Ofete, ozongi na makolo, kuya na makolo. Tutonga Yerusalemi, ba papa baloba na biso tutonga Yerusalemi. Kasi otongi ndako, ndako ya yo, kasi chambra papa, ezangate pona papaya. Na kanisa ya gonza, mbea pesi visu pona mukolo wa lelu. Poba mingi bazali kozonga, ah, papa alubi nini? Preske nyonso, tolubi, ezo senga na mabondeli mingi.
To sinisi na kumbwa tatamu wana pe tatamu limo santo. Amen. Na kumbwa se yemuana yemuanda. Aïe. En place pour repos sur place. Musique, garde à vous. En place, deux. Gardez à vous pour le salut. Salut. Tata Simoni Kimbangu Kiangani. Fumalongo, Fumadiboun. Invoca Danzitus Kumamelem Kuvanan Kembo Yenditus. Yimudia, Tata Fumalong, Tukulombele, Wapakafulu Watambula, Nditus. Thank you.
Et qui porte l'étendard, à vous l'exercice. Tâche. Pour les préparatifs du défilé d'honneur. Musique.